Parc ya Salonga elongolami na patrimoine to bomengo ya UNESCO. UNESCO elobi bobatelami ya babonobo bosalami malamu na parc yango wuto 1964 mpe parc yango ekambami malamu. Bakambi bingumba to ba maire ya bikolo bya francophonie bazali wuto le 18 juillet na likita libengami AIMF na Kigali na Rwanda. Likita lyango lya mbala 41 lizali kotala bokambi malamu mpe bopeto mpe bokolongono ya bingumba. Congrès yango ekosila le 22 juillet. Augustin Matata abengisamaki lisusu lobi loleki na procureur general ya Cour constitutionnelle. Basambeli ba ministre wa yambo ya kala ya RDC baye balakisaki elongi na ye balobi bakamwe ete ezali mpo na likambo lya parc agro-industriel ya Bukangalonzo. Mposo moleki procureur atikaki Matata Mponyo mpo na likambo litali misolo mya zairianisation. Milulu mya kopesa losako ya suka na cardinal Laurent Mosengo lelo na Palais du Peuple, ndako ya parlement, esika akambaki pene na mibu 30 mileki Conférence nationale souveraine mpe parlement elandamaka na yango. Nzoto ya cardinal Mosengo ezongisamaki o mwa eyenga kowuta France epai wapi akufaki le 11 juillet.